yo papa salite nani azalo kula pa kozala kate yawe na pesio merci papa pona kutuna lelo so sangisi biso na pesio merci pona kutuna lelo papa ebina kotangisa biso na moma oyo nzambe eza pona ko louer yo eza pona ko adorer yo eza pona ko élever pona yo papa pona oyo ezali pona bakombo nyonso yawe papa nani akokani na yo nzambe nani azalo kula yo yawe akozalaka te yawe akotikalaka mpe kozalaka te nabengaka yo celle qui est de ma vie Yahweh qui est comme toi aussi la yuda libanga na tabeza yo nzambe nzamba makasi nzambo alokotaka moto na te atoeli osalaka makokosala te nzambo ya papa bandelaka wazopesa biso ya kolia ya kolata ya komela nzambe nani akokani na yo nzambe azali te po aza lokusoka kozalaka te nzambo azobikisa maladi babengi incurable yawe oza nzambe yawe nzambo azosekisa bakufi nzambo esika bamese basukaka ye abandaka mpe akontinue mpe abikisi nzambe nani akokani na yo nzambe nabengaka yo incomparable nakokoka oza nyonso mpona ngai oza nzamba malamu nzambe na ngai nzambo akombaka Yawe, tango maladi ya solution, solution à vie nangai, réponse à ma question nangai zayo nzambe, yango na pamboli nzambe wana na busina lelo, yango na ekwadore pour dinde t'adorer Seigneur, mon âme te bénit Yahweh, mon âme te bénit Elohim, mon âme te bénit Yahweh, oza nzambe oza na sukate papa, nani akokani na yo nzambe oza nzambe otunza makasi otunza na nguya yawe papa natali na likolo na se na mabele na moni akokani na yo azali te osalete abengaka yo puissant guerrier Seigneur qui est comme toi qui est comme toi ma vie qui est comme toi mon cœur qui est comme toi nanga yawe nzambo na kumisaka nzambo na yebelaka nzambo na binelaka nzambo na kumbabelaka oza nzambo kotikala nzambe na libela oza nzambo kotikala nzambe libela na libela na moni moko te yawe nzambo apermete tokutansu na poko na lelo eza kaka yo nzambe eza mpona nzambe eza mpona milai na biso nzambe eza kaka mawana oyo na biso yakokutanisa biso na poko na lelo nzambe yango toyekoadore po ezali kide tadore nayekopambola kombono tokona bakombo nyonso nzambo amisala ye moko nzambo basala ekane misala ye moko namona esika kokote bazosala propagande po bapona yo nzambe nabengaka yo eza leseke indike yawe omisala yo moko nzambe oza nzambe na nguya oza nzamba makasi yawe yango naye kotombola kiti na bokosi na yo yango naye kotombola ngwende na yo nzambe nde na yo etakabakaka te linganaka te mwene na yo basalango na medisi moko te nzambe omisala yo moko nzambe oza nzambe otoza na nguya oza nzambe oza na nyonso oza nzambe okolo na nyonso oza nzambe osokolo yo kokisaka oza nzambe osokotilika mokomisa yango tina suka yawe yango naye koadore yo mon âme te bénit Jésus mon âme te loue yawe oza nzamba makasi nzamba nguya yawe papa natali na likolo na moni moko te natali na libota na nga na moni moko te natali na courage na nga na moni moko te otaibite yawe ntango mipona yo moko ntango alinga ngai ntango aponanga utali mwa mama na ngai ntango asalanga na zalo na za lelo ntango aza nzambe akutelanga lipa ndenge na ndenge na poto nzambe kana kokali na nzala leki baoyo bazoluka tuta lelo na nzambe ya poto bazokoka te eka ntango memaka na poto nzambe na ngai yango naye kokokisa nzambe wana yango naye kosanzola nzambe wana na bolamu na ye nzambe na grâce na ye nzambe mpona pasi nasala ngai yawe onga naza na poto nzambe ozakala nzambe yawe yango nakumi yo na sansoli yo mpona bolamu nosanga bomoi ya ngai mpona makasi opesaka yawe mpona santo opesaka yawe mpona makasi opesaka yawe okokisaka kolala nzambe ngai bana mpe likala nzambe yango nakosukambo nzambe wana naloba nini nzambe na ngai oza nzambe malamu oza malamu yawe bakokani na yo nzambe akalite nzamba baosalaka biso bisakiasambe nzambe okotoka tebe yo nzambe
Alléluia, Jésus. Alléluia. Amen, amen. Amen, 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 amen. Amen, amen. Ton fils va avoir Sylvie. Amen, amen. Kolo akumisa manaye. Sorry. Tareta na uti musala eta na bongama. Pensez na biso ya prière na poko na lelo ezali te c'est recouvrir. Alléluia. Nzambe ezali kosala biso malamu mingi pe volonté na Nzambe ezali ete biso tozala malamu na se na moi. Bon, on a pensé na biso ya lelo ya prière ya lelo ezali que c'est découvrir et se recouvrir. Amen. Amen. C'est découvrir, que découvrir ezali déceler l'existence de, pour déceler et l'autre oh ezali déjà coexister. Ou bien, la définition est faire la découverte, de. Au sein de la découverte, il y a un loco. Pour découvrir, arriver à connaître ce qui était jusque-là ignoré. Pour découvrir, il y a un loco, Tozali koyeba yango te ezali déjà na existence mais yo zali na ignorance ya existence ya eloko wana na kati na bomo na biso tozaka na ignorance tant mususu ya ba don nzamba taka kati na biso tozaka na ignorance tant mususu ya ba talent nzamba taka kati na biso bongo c'est découvrir o tozali ko prier na poko na lelo ezali te to découvrir biloko oyo Nzambe atie katikati na biso par définition tozali koloba ezali ete tokozwa définition oyo ya mibale ezali ke arriver à connaître ce qui est jusque là ignoré na kati na bomo na biso wana na côté c'est découvrir na côté c'est découvrir eli ko va être couvrir ezali ko couvrir eloko ezali pour mettre un nouveau revêtement pour recouvrir un fauteuil exemple neto le bac nazali pour couvrir kiti na ngai bongo ko recouvrir ni ko lobali susu pour envelopper pour recouvrir ni ko lobali susu ko induire pour recouvrir ni ko lobali susu que ezali ko lobali susu revêtir pour recouvrir ni ko lobali susu c'est ou bien masqué ou bien inondé. Alléluia. Amen. Donc on est allé par des scientifiques mais to comme mango na ndenga penser na biso ya Bible o tolobi ete ko recouvrir tant on so tozali ko se recouvrir na makila na Yesu. Amen. Dès qu'on se découvrir tant mususu na ignorance ya biloko oyo Nzambe to existence ya ba bonnes œuvres ya Nzambe kati na biso nde tozali koyeba te bongo na poko la lelo ezali penser oyo to tena kati na mitema na biso ete tolekala ko bonde la Nzambe tolekala ko se découvrir pe tolekala ko recouvrir oyo ezali bomo na biso ndenge ni tozali na sena moi par hasard te tozali na sena moi pour un but bongo volonté na Nzambe ezali to tambola malamu volonté na Nzambe lingelo ba ete tozala malamu pe volonté na Nzambe lingelo ba ete na sena moi to salela kaye to ko salela ndenge nini soki to mikabite soki to ko salela pe ndenge nini soki to se découvrir te tozali nani par rapport ya identité na biso bongo na Romains 12:1 à 2 je vous exhorte donc frères
par les compassions dédiées à offrir vos corps comme un sacrifice vivant. Amen. Agréable à Dieu, ce qui sera de vous un culte raisonnable. Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Amen. Oyo ezali kolobela biso oyo ezali déjà na existence o nzambe na volonté na ya linga ki biso tozala mais biso nde bato tolingi siko ouvrir o nini nzambe atie katikati na biso tokolekala ko remercier nzambe wana na Psaume 128 et le Bible de errer tout homme qui craint l'Éternel et qui marche dans ses voies. To remercier nzambe wana na poko la lelo ete ya tambusi biso na nzela na ye ete ya bateli biso tina ngonga oyo to lamuka ki to tambola ki journée mobimba me ba mingi kat na biso ba lamuka ki me ba komi pe longo to remercier nzambe wana nzambe na tondi oli Merci papa pour ce que tu nous as gardé depuis le matin jusqu'à ce moment papa. Merci pour Seigneur car tu es avec moi Seigneur au volant papa. Partout où je te c'était au volant papa. Tu m'as le Seigneur. Je suis reconnaissant en ce moment papa. Tu as gardé ma femme, tu as gardé nos enfants Seigneur. Tu nous as été avec nous de tout puissant Seigneur. Il n'y a que toi papa qui fait de bonnes choses Yahweh Seigneur. D'autres du palais des nations Seigneur. Seigneur, allez au Seigneur, vacation de tout Seigneur. Moi, Seigneur, tu m'as protégé, mon Dieu, mon Seigneur. Je suis reconnaissant pour une fois de puissance pour tout ce que j'avais, Seigneur. Je suis reconnaissant, Seigneur, car tu es le protecteur, papa. Je suis reconnaissant, car tu es le protecteur, Seigneur. Toi qui es alpha, oméga, ou de tout puissant, Seigneur. Tu m'as donné beaucoup d'actions là, papa. Au volant, tu étais mort avec moi, papa. C'est pas que tu fais ça, papa. C'est pas que tu feras le Dieu, Seigneur. C'est que pas ta grâce, papa. Je t'ai remercié pour le Seigneur, pour ce matin, papa. Je vais la faire pour le Seigneur, car tu es fidèle à ta parole, Seigneur. Amen, amen. Penser na biso ezali ete se découvrir et se recouvrir. Amen. Donc on bondela lisusu ete nzambe oyo na Romains 12:1 ade ezali koloba na biso ete na de nango alobi ete ne vous conformez pas au siècle présent mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence. Amen. Donc nous na pensé wana oyo alobi to se conformer pas na siècle oyo na ngonga oyo komi mabe na ngonga oyo mokili ezali kotambola na makambo oyo ezali kolongobana na Biblia te mais ya lobi na biso to tuzala transformer na renouvellement ya intelligence na biso bongo na Job 32:8 ezali koloba biso mais en réalité dans l'homme esprit le souffle du tout-puissant qui donne l'intelligence. Amen. Amen. On est ensemble wana po alobi na biso ete tozala transformer par le renouvellement de l'intelligence. Bongo na Job 32:8 baniko ezali koloba biso en réalité biso tozala transformer na esprit et Seigneur na biso tozala souffler na souffle oyo intelligence ko ute pa ensemble. Donc le kobele l'ensemble wana ete tozali disposé ete nzamba le kala ko souffler biso na molimo na ye ete molimo na ye ele kala ko pesa biso intelligence o to ko le kala ko tambola nango pe to dominer intelligence ya mokili to beleli na kombo na Yesu nzambe na ye liboso na yo papa yo lobi na ngana se découvrir de l'autre sous na ye pai na yo papa par intelligence na ngai ko na na ko belle l'intelligence lobi na ngai ta réalité les animaux limo oyo nzambe lobi ko na solo ko lobi se se conformer na ko présenter parce que la transformation a intelligence de connaissance yango na ye liboso na yo papa na lingisa et de on a cette
Ndenge ezali kolandela pensée na biso lobi ete to se découvrir pe to se recouvrir. Alléluia. To ko se découvrir intelligence ngamba lobi na biso na makasi na biso moko tokokoka te na intelligence na biso moko tokokoka te esengelaki molimo mo intelligence na molimo mosantu eguide intelligence na biso bongo na requête na biso ya mibale elingi eloba ete po to se découvrir esengeli na biso toluka elongi na ensemble po to se découvrir mpe to se recouvrir esengeli na biso toyeba boso Nzambe katikati na biso to pe volonté na Nzambe katikati na biso bongo Proverbe 28:5 ezali koloba biso les hommes livrés au mal ne comprennent pas ce qui est en Christ, mais ceux qui cherchent l'Éternel comprennent tout. Alléluia. Pour tout se découvrir esengeli na biso to comprendre liboso Nzambe na nguya. Esengeli na biso to comprendre liboso Nzambe. Esengeli na biso to lukana nu face aye. Yango na balobi ete ba oyo bazali kolandela mabe bazali ko comprendre te. Kasi biso oyo tozali kolandela justice na Nzambe pe tozali ko luka Nzambe na biso to ko comprendre nyonso. To le kana ko pele la Nzambe. Ete Nzambe ngana ye liboso na yo. Ya solo identité na ngana zali chrétienne. Kasi Nzambe la lingi na comprendre lisusu. Na lingi na comprendre yonkolo. Po lobi o bazo sala mabe bango ba ko comprendre yo te. Na poni nzela na yo pona comprendre Nzambe sunganga to bele na Nzamba sunganga biso to bele na Congo. Mon Dieu, mon roi Seigneur, je salue ton nom Seigneur pour ta oui papa na ya Seigneur na ngala ko passe le yo ko de ngala ko tali sa ko living biso papa ko yebi sanga so ya ko na kanga na yo ya ko na yeli susu
et bongina biso poto se découvrir, poto se recouvrir et sengeli na biso to zala révéler. Alléluia. Oko se découvrir te soko zali révéler te. Daniel 3:30 si ce secret m'a été révélé, ce n'est point qu'il y ait en moi une sagesse supérieure à celle de tout le vivant, mais c'est afin que l'explication soit donnée au roi et que tu connaisses le pensée de ton cœur. Amen. Amen. Daniel azali koloba ete soki ba secret nyonso ezali révélé katinanga ezali te que po na la ki sa sagesse supérieure liboso na baninga mususu des êtres vivants mususu mais ezali afin que na expliquer oyo ba na pesa explication epai na roi wana ezali ki Daniel azali ko se plaindre po akelo ko solola na roi mais biso tonzo solola na roi te biso tolingi to se découvrir biso moko oyo nyonso nzamba te katina biso to se découvrir ango biso to kobele le pai na nzambe ete nzamba pesa biso sagesse moko supérieure sagesse wana poto se langolo lendo te mais sagesse wana poto se découvrir peut-être le kala ko se recouvrir lisusu na maloba na nzambe kobele li sagesse ko pai Alléluia. Tobeleli molimo santo. Tobeleli tambazala na biso. Tobeleli ete révélation ya sagesse supérieure kati na biso. Pour ceux qui sagesse supérieure zali katikati na biso, ne to koyeba o nzamba tie katikati na biso comment to kosalela yango. Amen. To koyeba nzambe kaka soki to ali na sagesse. Yango to sagesse supérieure kati na biso. To koleka lisusu na kobeela nzambe. Dans 1 Corinthiens 2:12 ezali koloba la biso, or nous avons pas reçu l'esprit du monde, mais l'esprit qui vient de Dieu, afin que nous connaissions les choses que Dieu nous a données par sa grâce. Alléluia. Amen.
biso to yambi molimo oyo ya mokilité pour que totanga ki na verset na biso elobi ete ne vous conformez pas au temps présent. Molimo oyo biso to yambi ezali ya mokilité mais molimo oyo biso to yambi ezali ko ute pai na Nzambe afin biso tozala na connaissance ya ba chose oyo Nzambe tie kati na biso par la grâce. Oyo Nzambe tie kati na biso par la grâce ezali ba don, ezali ba talent. Alléluia. Pensez na biso ya lelo. Pensez na biso ya lelo ezali se découvrir et découvrir. Donc on est kala ko belele pai na moko na biso alekala ko belele pai na Nzambe ko senge pai na Nzambe alekala ko bisa ba don pe ba talent molimo na Nzambe o biso tosili ko recevoir ezali molimo oyo ezali ko pesa biso connaissance ya biloko Nzambe apesi biso par la grâce ezali don ezali tolekala ko belela Nzambe alekala ko bimisa ba don wana alekala ko bimisa ba talent wana tozala disposer ya koyamba yango na kombo ya Yesu ko beleli. Mon Dieu, mon Seigneur, je te nous allons parler de ta part, Seigneur. Bonde la kwa iteta na verset na biso ndenge tolobi na explication na biso toloba kete biti ya Romains 12 1 2 ezali koloba na biso ete esengeli na biso nyonso tozwa nzoto na biso lokola kilt spirituel mpona biso na Nzambe ya alingi ete Nzambe alingi ete apesa biso oyo ya apesi biso oyo ezali ba chose cachée auto utu ko belela ete Nzambe alakisa abimisa ba don pe ba talent atie katikati na biso mais pona ko salela yango ebongi ete biso to ndima
pe to bimisa o ezali valeur ou te pa na ko bimisa valeur na Jésus Christ. Po ete nzoto na biso o tolobi tozali nzoto na biso o ezali temple ya Nzambe. Tokotanga na 1 Corinthiens 6:19 la Bible. Ne savez-vous pas que votre corps est le temple de l'Esprit? Amen. Amen. Kobimisa ba don o Nzamba sali 4 na biso. O ba atala o Nzamba te 4 na biso. E sengeli na biso to invité pe corps. Ko corps na biso mute ko tambola partout. Yango ne sengeli na biso to bomba nzoto na biso po ezali temple na Nzamba. Nzoto na biso ko kotisa songiso ngite. Nzoto na biso ko kotisa mabete. Amen. Nzoto na biso ko kotisa o ezali à la contre ya Biblia te. To le kala ko pele lanza. Ete ambe na ekomi pese pai na yo na ekomi kabe pai na yo na don oyo sili ko pesa nga na talent oyo sili ko pesa nga ete nzoto nanga esengeli yango pe ezala na santé ya malamu tobele la santé malamu tobele la énergie tobele la lisusu oyo ezali courage po alobi a créé biso l'esprit ya courage no ya fatigue po na ko véhicule oyo ezali ba don pe ba talent teli biso tobele. Alléluia. Tobondeli lisusu Nzambe oyo ndenge tolobete biti ya Romains 12:1 des poètes biso na bongo ina biso tokoma bakiste spirituel pona Nzambe. Amen. Pona kozala kiste spirituel pona Nzambe na biso tokotombola kaka miso pai na Nzambe. Poto lekala kopesa lisusu valeur wana na Jésus Christ akufela ki biso na ekulusu. Poete wana spirituel ezali ko impliquer utilisation ya intelligence na biso ndenge tolobaki ya corps na biso pe ya cœur na biso. Tokolekala kopondela pai na Nzambe pona motema na biso. Na Proverbe 4:23 et le but na biso gardez ton cœur plus que toute autre chose car de lui viennent de sources les sources de la vie. Amen. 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 Le thème na biso to peut penser na biso zali que c'est découvrir
et recouvrir. Amen. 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 Motema ezali eloko ya kati. Motema nde bombaka makambo nyonso. Motema nde ezalaka sanduku. Nzambo atie biso batala kati. Donc le fait de découvrir les alertes, biloko oyo ezali déjà à l'existence, mais par ignorance tozali koyeba te. Mais tobeli nzambe ete ebima kati na biso. Siko na motema na biso esengeli na biso tobota malamu. Na motema na biso esengeli na biso tofongola po esakota kuna. Na motema na biso esengeli na biso to appliquer oyo ezali ba fruit de l'esprit. Na motema na biso elengi ebongi ete tozala pure. Pour être tout tambour, Angela na sembo, pour être badon, oyo nzamba tie katikati na biso, ele kana kobima. Yango proverbe 4:23 le bina biso, gardez ton cœur plus que toute autre chose, car de lui viennent les sources de vie. Amen. Ete kolona ya nakabi motema na ngai pai na yo ete yazo motema na biso ya kota kuna avanda kuna asiege kuna afeke ba do oya tekati na biso na batala tekati na biso metele kana kotango na misala poko sala na impardonnabilité ezaka toujours na motema kozala na koina ezaka toujours na motema mais senge na motema na biso to bota boni yango to kolekala ko belela ensemble azo poster motema na biso tekala ko fada to beleli ko na ngia zambe na ayeli boso na yo na ayeli boso na yo ete bela fruit de l'esprit de Kosangana le pardon. Amen, amen. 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 Amen, amen. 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 Amen.
muke ya kobongisa prière pona pokola lelo ete tozwa lisusu ba verset oyo totali toleka lisusu na komédite yango na biso po thème oyo se découvrir et se recouvrir ezali thème moko vaste bongo na ndenge na lolenge na prière tokomema ngo na ndenge ya lite ya thème na ndenge na prière ezwi biso tamuke ya solo me ndenge tozokabwana tokele kutanga ngo lisusu toyeba oyo nzambe atie katikati na biso esenge na biso tose découvrir mpe to recouvrir po tomarche selon baprécepte na ye tomarche selon bacommandement na ye tomarche Amen. Poya lobi tokaba nzoto na biso spirituel. Yango wana tosambeli lelo na tina ya intelligence na biso asupla yango na molimo mosantu po molimo mosantu na guide intelligence na biso. Pe lobi biso tokabi yango kaka epai na ye biso tokokokotisa tukon na biso na mbindo te. Na Romains 12 1 na suka lobi ebongi na biso tozala bon agréable et parfait. Yango biso motema epetwama ezala na mbindo te to exercer oyo ezali bafruit de l'esprit eza na Galate 5:22 e wana tokomona ete badon mpe batala nzambe atie kati na biso tokoexerce yango na sembo nyonso mpe tobelela lisusu ndenge topuyaki révélation ya molimo mosantu katikati na biso mpe révélation wana epesa biso sagesse moko supérieure. Avec sagesse, de te voyer ba kotambola na scène moi comment te reconnaître dans on zambe a précision na ba talent. Ce qui prend la sagesse de te constater ko exercer donc talent on zambe asi ko katika na biso. Tika nzambe ale pambola moko na biso na biso na butu na lelo de te lobi bongo bye. Merci, bye. Alléluia. Bye bye.